ABC One Television. ABC One Television. ABC One Television. Le leader en actualité. Ozali nzambe nzambe na ntango. Ozali nzambe nzamba makoki. Eloko nini olembana nango. Uta mokili eparanda. Alikambo nyonso zanga jamais solution. Eloko nini oloba esalema te. Yango na ye bana yo nkolo. Osalelanga bikamwa na yo. Soki pe ngongango ekoki te. Ochata elembo ya kimia na motema nanga. Yango nasengi na yo. Kolo Yesu longisanga bandeko na ngai bandeko ya ABC One balandi ya émission tobondela elongo tika nzambe apambola biso. Bible lobi, les bontés de l'Éternel ne sont pas épuisées, ni ses compassions ne sont jamais arrivées à leur terme, mais se renouvellent chaque matin. Na mukona leo lisusu na ngonga oyo nzambe a renouvelé lisusu bolingo na kati na biso yango tika toloba na ye merci. Nous continuons toujours na ba série ya ba émission na biso sur la délivrance. Leo lisusu tozolobela moko ya ba délivrance individuelle. Tika nzambe pambola yo tokokima mbangu na mokanda na Marc chapitre nango 5e verset 25, je lus la parole de l'Éternel. Or, il y avait une femme atteinte d'une perte de sang depuis 12 ans. Elle avait beaucoup souffert entre les mains de plusieurs médecins. Elle avait dépensé tout ce qu'elle possédait et elle n'avait éprouvé aucun soulagement. Mais étant allée plutôt en empirant, et a entendu parler de Jésus, elle vint dans la foule par derrière et touchant son vêtement. Car elle disait, si je puis seulement toucher ses vêtements, je serai guéri. Aussitôt, instant, la perte de sang s'arrêta et elle sentit dans son corps qu'elle était guérie de son mal. Jésus connut aussitôt en lui-même qu'une force était sortie de lui et se tourna au milieu de la foule et dit, qui a touché mes vêtements? Bien-aimé, tant que tozolo bela lisolo à délivrance, tozolo ba lisolo ezali vivante, to eza vivant. Tant que nyonso na kozanga te koloba na bino ke ngana za elembo ya bolingo ya nzambe. Merci na bandeko yo bamona ki témoignage bazotuna c'est vrai tika nzambe pambola bi. Un homme peut produire biloko malamu ko ute pa nzambe. Et soki nzambe azosala moko ya batu ya rescapé ya kufa bazala vivant lokola biso boye parce que mission na ye ezanade alinga kitokuta na yo pour la makambo. Dans cette histoire que nous venons de lire dans la Bible, il y avait une femme, il y a perte, il y a sang. N'habitez par quelle coïncidence c'est quoi la Bible? Cette femme avait fait 12 ans. 12 ans. Na perte, il y a sang. Je m'excuse avec beaucoup de respect. Votre traité d'un impolité, d'un insensibilité. La parole est tellement claire. Avec beaucoup de respect. Tangu ba maman ba komaka na ba période na bango menstruel ezalaka 3 à 4 à 5 jours. On a Israël tangu mwasi azokoma na période na ye bazo déclarer ye impie. C'est-à-dire lutu nyoso kosimba, sani nyoso kosimba, dra kopo. En général eloko nyoso ya kosimba eza impie. Mutu nyoso akotoucher eloko o ya kosimba mutu apa komi impie. Je m'imagine que cette dame, elle était mariée. Je pense, dans mon interprétation, elle devait aussi avoir des enfants.
Mais elle a fait 12 ans, il y a perte, il y a ça. J'ai essayé de calculer ma camboyo. C'est-à-dire, il y a ça là 6 ans. Il y a 666 jours. 6 ans, il y a 665 jours. Yomutolanda a calculé. Elle a fait combien de jours il y a impureté? Et combien de heures? Combien de minutes? Combien de secondes il y a impureté? Gynécologue nyonso considère mwana mwasi comme impie. Matériel nyonso basimba mwana mwasi po ba soigner na hôpital isongolo comme impie. Bible lobi na biso boye. Mwana mwasi oyo a dépensé, elle a dépensé tout ce qu'elle possédait entre les mains des médecins. Elle avait tout dépensé. C'est-à-dire la Bible ne ment jamais. Ce qu'elle possédait, elle avait dépensé pour avoir le soulagement de la maladie. Mais sa maladie, la Bible me dit, elle avait besoin, il y a cause à la délivrer. Elle avait pensé que les médecins, ou entre les mains des médecins, elle devait être soulagée. Bien aimé, j'aime les médecins. Parce que ma femme a un médecin. Mais les médecins soignent, mais c'est l'Éternel Dieu qui guérit. Les médecins peuvent soigner. Si Jehovah Rapha ne met pas sa main, tu ne seras jamais, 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 jamais guéri. Moi, je suis qui n'a besoin de délivrance. A dépenser nyonso neti yoso landangai. Webi kende ozana il faut tale boka bakisi ba comme le fomela. Ozana ordonnance, il faut quitter au na konso bakisi. Yo salaka 1 mois, 2 mois, il faut na famille no maladie ça. So yo belité, moi on est fabel. So moi na belité, mubali fabel. So mubali belité, na famille na bino faut ka obel. C'est que mbongo na bino, eza mbongo ya dépense ya bakisi. Oui que semaine passée que ne même côté fa bakisi na pharmacie. Ote kama puta na gambela poso mbaka bakisi. Maladi ezo silate ezo yande makasi makasi. Oketi na hôpital osimbisi télévision. Ne kobi pasteur nazo comprendre maladie ote. Bino na famille bokoma na maladie bobelaka chaque mois de mai. Bobelaka maladie batumi ça tout déjà bakufi. Jamais yobota malade bobota akana césarienne. Soko boti mwana melaka mai. Cette femme avait tout dépensé. Famille naye, balembiye, basala ba cotisation, balembaye. Olobina le wana Congo na ken Afrique d'ici pour maladie okuna ba métier puissant baza. Ozobelaka. Olobina ken États-Unis, na Canada, na France, na Espagne, na Londres, partout. Maladie ici la raté. Tu as besoin de la délivrance. Et moi, si autant yoki sango balobi na ye na tina na Yesu. Alobi non, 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 non. Je dois aller vers cet homme. Je dois aller vers cet homme. Je t'appelle de venir vers cet homme que je suis en train de te parler. Yesu Christ azwa maladi na biso apesa biso lobiko. Moi sur lobby, si je puis seulement toucher les bords de son vêtement, je serai guéri. 1. Cette femme avait la foi. 2. Cette femme, elle était déterminée. 3. Elle avait risqué sa vie.
Si tu n'as pas la foi, osa déterminé, osa l'espérance, tu n'es ni. Malade ni les ont dérangé vie na yo, on a même le délivrance à malade. Malade ni les ont dérangé vie no comment mutabakisi. Par jour, bien mais par jour, ta onga na zaki na maladie empoisonné ngai. Toke na munga na on met la 24 comprimés par jour. Et ça langa toxique. Ba médicaments à poison. Ta lambongo baby sina minganga. Ok pepa ba prophète olingaka. Basakoli mama TV na o anopesi po biko bikate. Basakoli mama enveloppe $5,000 obikate. Basakoli talambongo nyoso mwaso azalaki nango. Elle avait tout dépassé entre les mains des médecins et la pauvreté kangaki. Elle était devenue pauvre. Aza soulagement dans mokilité. Mokile ko soulager ote. Maladie nini obiki sate. Bobola nini yosili sate. Mobali nini oboya ye abala ye. Mwasi nini oboya ye abota ye. Mwana kelasi nini oboya ye asilisa ye. Esale mate pe na yo kate yango na ye. Na memi yo pa na nkolo. Dokoto la biki sa babeli ya senga mbongo te. Mutana posa mbongo ngai. Mais Yesu abikisa maladi ya senga mbongo te. Abikisa nga na maladi ya poison ya senga mbongo te. Abikisa batu na maladi ya mbaso ya senga mbongo te. Moi na mwasi a comprendre après avoir tout dépensé. Babemelinga sangwa Yesu na kende vers Jésus. Et tant qu'on pousse en avec Jésus. Écoutez-moi bien. Jésus est en esika mongote a tambola batu bazala 3000. Bazala plus de 50 à 100 000 personnes. Mais la famille que cette femme a la courageuse. Pour comment permet na Yesu. Je t'invite na courage na pour ça permet na Yesu. Dis-toi seulement dans ton cœur. Si tu peux seulement toucher l'invisible, tu seras guéri. Et l'invisible, c'est Jésus. Moi, je suis que Simba. Bon, il y a vêtements Jésus. Bible lobby. Tangu kaka simbi. Malamoko. Pecte ya ça ici. Oh, Asaki 12 ans. Jésus Azaki na 12 disciples. Jacob Azaki na 12 fils. Et 12 fils, c'est là comme 12 tribus à Israël. Les 12, c'est les chiffres de Dieu. Na memelo Yesu Christ. Na âge à 12 ans, ndi ba memaki Yesu na temple, ba ke présenté comme bar mitzvah. Malade ni Yesu akobi ki sate. Je t'amène le Seigneur Jésus-Christ. Qu'est-ce qui ne va pas dans ta vie? C'est lui qui est possible pour nous délivrer. C'est lui qui est capable plutôt pour nous délivrer. Tout est possible à celui qui croit. Crois-tu que le Seigneur est capable? Il a délivré, on a sida place dans l'hôpital de Ozan. Bande kono ba bébé. Nous autres comment passe. Oh, bébé. Aujourd'hui, matin, na crise cardiaque. Ako kangola yo na diabète. Ako kangola yo na sida. Maladie ni batange le combo. Hépatite, tension comme yom toza na poto. Biso ba tuto na fruit kolia passe mais na poto tension comme ka komata. Tension comme ka kokita. Et ce sont di matin nzaba ko osala. Mutema ne faut pas ça l'opération. Mutu ele kandelo. Malade ele kindelo ka pompuku moko yaka swaka bino. Mbongo na bino comme ya dépense ka bakisi pompuku na swaka. Na ya biso le auto mettre fin. Il y a un homme qui a accepté la maladie. Bible dit c'est par ces bactéries que nous sommes guéris. On dit melanzambe wana. Ndi melai. Alati sanga nguya na ye ya lo sambo. Nazondi. Si tu crois, tu verras la gloire de Dieu. Ce qu'on semble longo nanga. Maladie nini kolo ko biksa.
Maladie nini? Bien, maintenant, il y a un témoignage, il y a un témoignage, il pas batouté parce que le côté est comme belé. Il y a un témoignage, il y a un gamoko. Il y a un gamoko. Nous avons fabriqué un témoignage pour attirer au verre, je suis un homme. Mais nous avons un témoignage, il y a un gamoko. Un témoignage, est belé dans le ministère. Mais je te parle de moi-même, tel que tu me vois là. Naza elembo ya bolingo nzambe. Libumu calciné, mi choponyo se toboka à cause ya poison. Mais le Dieu de ma vie a délivré ngai. Non, tant que le combat batouté pour sa télévision. Nana combat témoignage, nana posa témoignage à moutouté. Mais ce qu'on y est bingai, au sein de l'église, on a dit la gloire de l'Éternel, on peut vivre le témoignage à l'obot kwanzame. Mais nous avons un témoignage. Dieu est vivant. Ndima nzambo na meme lelo. Motema nange zo bana loba nao. Simba pasi. Oyo zo kapasi. Simba place wana. Omeli ba ki se belé. Nzoto sa ko ba mikusa, nzoto sa ko ba pasi maladi ampese, maladi. Nakenda ko bimisa mutu na hôpital. Minga ba bifo ba kate lokolo. Na bi bo kata lokolo te. Saint Joseph faisant à Kinshasa na 13e témoin. Babi signé na signa. Mutu na bima lelo azotamba. Parce que nzambe abikisa. Place yoza ngaza musika nao menza maza pene nao nana prier mingi ko sala te lelo menazo baka simba place yozo kapasi si réellement Dieu je crois et je sens que tu peux témoigner na yembela onzembo sima na sambela nao Yakayo pangusa maya miso motema pasi Yakayo bondisa motema oyo sezoki bampota Yakayo zongisela nga esengo na tondi na mawa Yakayo yanola nga mituna eleki mayele nanga Seyonde yozalisaka mpona nzala seyo kolo na ngai Yonde yobundelaka ngai bitumba molili nazomona te Mosukisi ya makambo na bomoi na ngai seyo papa e Soki nazosepela ezali mpo za ngambo na ngai Alléluia Soki makambo ezosimba te ozepanga na simba ya suka Yonde koseka na nga na sika nga moto Kabula yembelanga kuna konzete ya bakakatanisa yo linete Oh mosanda lingaka basumukie Seyo papa e Invisible monana na miso ya kondima Kabula yembelanga ya monene ndima kovanda na bata mikelo kolanga Moto na mbonga ndima kosalisa nga mobola Doko tola bikisa babeli asengi mbongo te Yemo konzali akanaba saliesika mo bien-aimé Doko tola bikisa babeli Epa na ye maladi moko te ya ezonga ndengwana Yambalo biko place oza au nom puissant de Jésus-Christ Bika na maladi na yo Bando boya maladi Na bibete mamboko bando boya maladi No banaza maladi te Maladi eza lokuta Médecins ont soigné mais la guérison c'est Jésus Il est Jehovah Rapha Seigneur Le bayo biki sanga na maladi te Mais soko biki sanga na malade Bande konyo so bazo Kangabe azo sambela Babando yamba lobi ko place baza Babando yamba lobi ko place baza Au nom puissant de Jésus-Christ Ba délivrance est salama. Ba délivrance est salama. Des mois malades, tikanzoto. Des mois malades, tikanzoto. O umeli. O umelo salibata e ben anzoto. Je te chasse au nom puissant de Jésus-Christ. Je te ordonne de quitter cette corps. Oh, celle-là, elle est la fille d'Abraham. Cet homme, il est le fils d'Abraham. Allez, quitte son corps, son âme et son esprit. Sors au nom puissant de Jésus-Christ. Merci.
Merci. Maladie etika yo. Maladie etika yo. Zala libéré. Zala libéré. Zala libéré. Zala libéré. Zala libéré. Bon de la nanga. Zala libéré. Zala libéré. La maladie place aux arts. La mboka nyonso place aux arts. Foi et attrapaki au mboka nyonso na lobi. Zala libéré. Zala libéré. Zala libéré. Je n'ai ni or ni argent. Mais c'est que je te le donne. Lève-toi, sois guéri au nom puissant de Jésus-Christ. Tika nzambalola, azana katina yo, bandobela, maladie tika yo, bandobela, maladie tika yo, bandobela, maladie tika yo, maladie tika yo, maladie tika bombo na yo, diabète yo kangai. Diabète yo kangai. Sida yo kangai. Maladie typhoïde, maladie du cœur. Maladie du sommeil, maladie nyonso, tuberculose, maladie nyonso ezana combo. Il y a un nom qui est au-dessus de tout nom. C'est le nom de Jésus-Christ. Et il a effacé l'acte dont les ordonnances qui condamnaient ses enfants. Alléluia. La Bible me dit, voici, je vous ai donné le pouvoir de marcher sur les serpents, sur les scorpions. Et sur toute puissance l'ennemi. Maladie ont dérangé moi ce fois que ne gobota. Tension yé makasi. Minga balobi folle quand césarienne. Nalobi non. Aobota la voix basse, la voix normale. Au nom puissant de Jésus-Christ. Tension tika via moi là-haut. Tension tika via moi monsieur. Tension tika via moi mubalio. Bon na eza pour moi sinaba na balia. Bon eza pour na famille na ye na mbali na ye. Mais eux ont déranger famille. Libérez vie na bango. Maladie tika vie na bango. Maladie tika vina bango. Bazala libre. Bazala libre. Bazala libre. Bazala libre. Bando sauter la banaza délivré. Boya maladie. Oh maladie vendi sobi na mbetu. Posa alisute. Mbon on est comme un malade. Vie comme un passi. Zala libéré. Zala libéré. Zala libéré. Zala libéré. Ya mangu ya na Yesu place oza. Au nom puissant de Jésus-Christ. Tika kombo na Yesu Masia. Et pambolama. Na kombo na Yesu Christ. Ndeto bondeli boye. Nzambe apambola, apambola, papa Ose, na mwasle mama Chantal yao, na bana bango. Nzambe apambola. Akonzi nanga so bo pesa ngai su mwa temps pona minute bato azo benga. Totala ndeni bo bongisa po bato bazwa lo sambo bien, ba kapé maté ya malamu. Tika Nzambe apambola bino. So bo sepele ona assistant nanga kabuya, oyoki asunginga na loyembo Nzambe apambola ye. Mona mobali ya sa musa makasi. Mama Denise, Nzamba Pambolo place aux Ali. Mama DS, Nzamba Pambolo place aux Ali. Mon cordon, Jimmy Nzamba Pambola yo. Mon terre Nabiso Fali Nzamba Pambola. Maman Nangai, bébé Nangai, chérie Nanga Lorette Nzamba Pambola yo place aux Ali. Bébé Nangai Esther Nzamba Pambola yo. Ma femme, cette dame qui m'a supporté pendant tous ces temps de malade. Maman Lili Lompinga Nzamba Pambola. Olga Lompinga Nangola Nzamba Pambola bino na Zoya. Etika mukeba signé Nzamba pambola bana sonabata bana madimba bana mbanzangungu Willy Bofambo Pepin Nzamba pambola bino Nzamba pambola Fosca Dikese Nzamba pambola Solange Nzamba pambola yo Fosca Dikese bandeko so moninga na zabwe mona mubali wana zo zanga te ko souteninga Nzamba pambolo ya mubali place ozali makamuno kende liboso na zo sakola onde na osakola bato ba komona bolamuno bato ba komona Fosca ndenge yo ko mataliko na ozo sala ponanga tika Nzamba pambola yo na pamboli mama Fitina na pamboli mama Solange na pamboli mama nanga Rita Mawete Chantal Fitina mama bolingo na yo Nzambe apambola yo pona yango tala mwana na yo musala zo mama mami meza na Allemagne Nzambe apambola bino tika nkolo apambola bino tokutani lisusu sima tozana posa ba appel bobenga poto sa ba prière de délivrance Nzambe apesi tosa elongo na yo mona bolamu numéro na biso ekoleka wana 09 98 74 29 07 98 09 98 74 29 07 bandeko batuni église eza na Kanyoka 16 bis na Ngaba Nzamba sangolo mikolo to cha pancarte na coin bokomona kokota nazo pambola mon directeur Jay Lompinga Nzamba pambola ye Gradi Lompinga Guy Lompinga na Afrique du Sud
pichulo mpinga nzambe apambola famille mpinga nyonso na kombo na Yesu Kristo nde tobondeli boni. Ozali nzambe nzambe na tango, ozali nzambe nzamba makoki, eloko nini olembana nango. ABC One Television, ABC One Television, le leader en actualité.